confession na biso Bible elobi eloko nyonso eza na ngonga nango ndenge topusanaka liboso na Nzambe moto nyonso ayebaka eloko nini apusinaka liboso na Nzambe toza na baprobleme biso nyonso moto oyo asalonga nyonso na mokili aza te na fandi na ndako namoni video moko papa Eli atie foto moko na WhatsApp atie papa Eli bo atie video moko na WhatsApp na tango natali video wana nanu natalaki yango te me na meke mpe kofongola yango na bandi kolanda video wana nini nga namoni kati na video bazotalisa muntu kolondako mwasi na mobali na leki ya mwasi babimaki na motuka na bango bakomi kozonga ndako batala mwana mwasi moko aye mbangu sous forme ya kibazolanda ye mbangu abitoti na motuka na bango mpe bakiti balobi tolingaki toboma yo mwana mwasi alobi patron nanga alingi aboma nga nde papa wana alobi kolo motuka alobi te tobengaka si polisi mwana mwasi alobi te tobenga polisi te boprotege nga kaka bomema nga batie mwana mwasi na kati ya motuka zoka nde ezalaki deja plan ya Satana asatiaki liboso ya famille oyo atiaki liboso ya famille oyo yake bakutama na mwana mwasi moko aza lokola agent du diable bandeko bolanda nga tozosambela lelo na koteya te nazoloba mingi te il y a déjà baza na posa prière papa na mama na leki ya mwasi bazwi mwana mwasi bamemi na ndako na bango baetuni rencontre biso na problème na weza nini nde mwana mwasi abandi koyebisa bango problème bafandisi mwana mwasi na ndako bapesi mwana mwasi mai ya komela nzoka nde mwasi ya kolonda ifalaki a voyager mobali azwi mwasi akatike na aéroport mwasi a voyager kokende mwasi akei nzoka nde fille oyo bazwaki na nzela azalaki na misala mabe amvute mobali na kati na ndako directement mobali akomi mobali ya mwana mwasi wana balokotaki na nzela esuki wana te mwana mwasi amvute mobali akomi kopanguse makolo akomi kokate manzaka mobali akomi kolamba omona fandi boatie likolo ya mosusu alobi donne-moi de l'eau baelie mai bandeko nazoyebisa bino ke video wana eteyinga il y a des gens bakota kaka Facebook mpona kokota kosola na bato kokomante bafoto ya bato mais eza na biloko mosusu na internet oyo en tant qu'un chrétien otali boye eteyi yo obangi Nzambe mpe biloko wana ezotindika yo oluka Nzambe landa lisolo na silisa tosala prière mwana mwasi abandi koamfute papa leki ya kolonda leki ya mwasi aye akuti papa wana semeki na ye azokata mwana mwasi manzaka azokomba semeki aloba boye ko papa wana azozwa mbata beti ko leki ya mwasi bima leki ya mwasi akoti na chambre abengi aya na ye alobi soko ye awa te na ndako na yo désordre koti mwana mwasi okolokotaki na nzela namoni ko bisika aza na misala mabe ya molili mbana moko bandeko na nga kolanda mwana mwasi kolo ndako babengi pas azui vol les mêmes jours pas akomi na ndako
kokoma azokoma akuti mobali azolamba alati penza elamba oyo ya cousine aloba boy mobali azwi matapeti likambo nini bilamba na ngai nakuti mwana mwasi oyo azali tolokoti na nzela akomi kolata yango perike na ngai mwana mwasi atie na motu ebandi ndenge nini bilamba na ngai na chambre mobali azolinga koyoka te bisika mwana mwasi avandaki abandi kobalola misu azo-invoke na deuxième monde envoûté ndako mobimba mwasi ya kolo ndako aye comprendre que non leki ya kolo ndako aye comprendre que il y a une main noire où eza derrière mobali tosambela leki ya mwasi alobi yaya likambo oyo omoni ekomi na ndako oyo eza likambo moko ya maseki te mwana mwasi aza na esprit mabe oyo bokotisi na kati ya ndako bosambela mwana mwasi mama wana bazwani na leki ne bake bafukami na chambre bazosambela kosambela zoka nde mwana mwasi oyo balokotaki alamuki na chambre na ye azobelela mobali sheri mobali ayoki viens ici mobali azokende mwana mwasi ana azolobaki mwasi na yo azotianga makelele eloko wana ezotianga makelele na kati ya ndako je n'arrive pas de dormir mobali pa ayoki bongo akeya atindiki mwasi abeti ye kamba munoko mwasi na ngai ape ayebisika ozotia makelele mwasi alobi papa depuis quand oyo komi kowanga na ngai alliance euti wana mobali alingi koyoka te bandeko babandi kosambela mobali abimi akei mwasi abandi kolela nzambe na nga oza wapi bandeko fili mwana eteyinga nzambe na nga oza wapi okoabandone nga jusqu'à quand nga moto nasalela yo bolamu soki bakokatela bakodiminele biso chauffage batia ata na 50 bandeko exemple na pesi oyo ete ya mama moko na pokwa lelo yake marde bitumbo kozala nango na vi na yo mais eza na eloko moko osalela nzambe ya bolamu mama nanga osalela nzambe bolamu papa osalela nzambe bolamu losambo epolaka te bandeko na ngai eza na bato babikaka na mokili awa koza makambo malamu basalela bato ndeko na ngai komese maboko te makambo eza liboso na yo ezosenga priere ndenge tozosambela bona bozoto tozomona ngo te mais spirituellement eza na bato bazozika na moto lokola exemple na pesio ya mwana mwasi oyo landa lisolo mwana mwasi abengi bapaster te frère baye na ndako baye na nzembo bazoyemba nzembo ya nzambi na bible ntango kaka bazokota na kati ya ndako mwana mwasi wana ya misala mabe asentir mbala moko ayebisi mobali nayoki makelele na kati ya ndako banani bazoderange nga mobali aye abandi alingi abenga na bafrere wana bafrere basentir ke eza mobali moto aye te eza mwana mwasi moto akoti kati na mobali wana nde babandi kobenga na esprit mabe bima moto yo esprit mabe oza kati na mobali oyo esprit ya mami wata esprit ya mai bima esprit ya forei babandi kobelela moto directement mobali akwei na se mobali ye akwei na se atala boye na kingo na ye elamba ya kolambela ya cuisine atala boye atie maboko boye bana moko mobali elongi elamba ya mwindo elongwe na miso bandeko eza na bato mosusu obala mais soko tali façon mwasi amadretaka yo ozokanisaka eza mwasi wana eza esprit ya famille no ndeko tikati na mwasi eza na bato mosusu babala mobali mwasi omoni ndenge mwasi peut-être omoni ndenge mobali amadretaka yo okanisi ke eza mobali zonga nde eza manipulation totale oyo bazo manipule mobali po ete un jour bozala ensemble te bandeko na ngai losambo epolaka te soki eza na bato balandaka oyo ngai nalobaka bandeko na ngai bokanga bobombake losambo epolaka te filma natali na pokwa lelo eteyinga bandeko eteyinga pokota distraction te ere mobali atelemi mbala moko mwana mwasi wana misala mabe aye abimi na salon azoloba banani bazoderange nga mbala moko paster oyo bakendaki kobenga wana asentir ke demo yango yeyo mbala moko babandi moto
moto ina kati na ndako na division yo moto za ndoki we kwa mvute patro kono ndako baloko teke pona mawa moto mwana mwasi alingi amvuta balola miswa a invoqué bandeko il y a été quelque part le sambo ezalaka bandeko maman zala sir na yo moko ke le sambo ezalaka okoza lo sambela kaka ndengo sambela mwana zala sir na yo moko mama wana benga bandeko belela moto na lekine ya mobali na mobali yango bamvutaki wana akomaki lokola boyi donc akomaki otire mwana mosala ya ndako kolo ndako mobali akomprendre ke mwana mwasi amvutaki ngako bandeko losambo echangeaka makambo naza na posa tosambe na moto moko na pokwa lelo losambo ya pokwa lelo echange oyo bandoki balingaki basala mpona yo oyo bamagicien balingaki basala mpona yo oyo basi bapreparaki na monde ya ténèbre mpona yo nzambe na ngai atelema na molai ya bitumba na yo nzambe na ngai abundelo bitumba butu mpe ya moi nzambe na ngai asalelo miracle interdit pendant que je parle maintenant lobiko na nzambe ekotaka te na nzoto na yo nzambe na ngai transforme achange vie ya moto moko achange lolenge ya vie ya moto moko nzambe na ngai asala ete bisika batiaki kufa liwa elongwa na vie na yo soki basi batiaki serkei elongwa na vie na yo ndenge nazoloba awa nzambe na ngai telema bisika yo ozali ezala yo moto ozolanda biso na réseau sociaux na Facebook na YouTube ezala yo moto oza na kati na sala oyo nzambe na ngai abundela yo nzambe atelema nzambe atelema moto nyonso atelemisi moto mopai na kati na ndako na yo moto nyonso atelemisi malade na ndako na yo moto nyonso oyo azomilobake apart ye yo kotikala kovivre te na ye kotalisa ye motu moko oyo akela likolo mpe na se motu wana ye nde aza likolo na ye ye akoki kodomine yo te akoki kodomine mobali na yo te akoki kodomine mwasi na yo te ezala nyonso bazosala ya difficulté ya bongo yake bazobelisa yo po ete oluka mosala te osala te eza na biloko bazosala na monde ya ténèbre kaka po ete yo nyokwama ndeko na nga yake onyokwama susi ya monguna ezalaka ke bachrétien un jour bayokisa basoni bangumbamela satana naza na posa tosambela na yo pendant quelques minutes na prière ya pokwa lelo tosambela mpona bao bazobela tosambela mpona bao baza na baproblème tosambela mpona bao baza na baproblème ya kobota puisque eza intercession tobengi yango intercession ezala yo moto ozolanda biso na Facebook okosambela mpe selon ndenge tozopesa barequête osambela yo moko osambela omona solution te misala sikoyo yo moko intercesseur ya bamosusu bia intercesseur ya bamosusu totali nano bisika nini bitumba ezokota na vi na yo Esther akomprenaki ke bitumba eleki makasi balingi baboma bachiffre nyonso amana atelemi na vi ya Esther amana atie mobeko alobi ke fo baboma bachiffre Esther alobi ke ngai na kolala nzala na basali na nga Mardoche na nga mono yo mpo kolala nzala bokogene pendant 3 jours ndeko na ngai losambo esalaka marde zoto ya kibumutu kobanga ezali kati na yo par rapport ya baproblème oza nango mais il y a été quelque part oyo akeli zoto na yo oyo akeli bato nyonso na saa mokili mobimba ayebi problème ya mutu na mutu awa na saa mokili je vois makanisi na biso liboso na nzambe tozokende kopesa nzambe merci mpona ntango oyo apesi biso moment oyo apesi biso apesa moto mosusu te ebele babeli ebele baza na bambeto ya hôpital mais nayebi ke meme na mbeto ya hôpital akutami nzambe akotelemisa loboko ne mpe baange ne bakozinga bisika azali akobika ebele baza na bandako baza na baproblème ya misala mais nayebi ke non nsima ya problème ne aza nango ya mosala nzambe oyo apesaka solution na makambo ezanga solution azopesa ye solution ebele baza na baproblème na bafamille mais nayebi ke nzambe oyo asilisa problème ya Jonas oyo babwakaki na se ya mai aza mpe capable ya kosilisa mpe problème na yo kende kopambola nzambe nzambe oyo abongi na nkembo mpe na lokumu mpe na masanzoli le rejeton de David oyo batongi babwaka libanga oyo batongi babwaka balobaki no esili valeur oza moto oyo babwaki na mokili balobi ke yo sili valeur kende kopambola nzambe tosambeli na kombo na Yesu
pambola nzambe, pambola nzambe ndeko nanga, pambola nzambe na ndeko nanga, pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe. Tango zo sambe la beta maboko. Na boy prière ya loyenge na poko ya lelo, na boy prière ya loyenge na poko ya lelo, na boy prière ya loyenge na poko ya lelo. Pambola nzambe, pambola nzambe ndeko nanga, pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe. Yahweh to peso merci. Wetu za mokozi munene nzambe, wetu za ilombe, wetu za mokozi na nyonso, wetu za likolo ya lola. Kolo te kotombola ona poko alelo Yesu. Te kotombolo puisque vous allez le réparateur des brèches. Te kotombolo puisque vous allez la manne cachée, l'étoile brillante du matin. Te kotombola yon zambe monene papa. Te kotombola yon kokisina bilaka. Te kotombola yon zambe monene papa. Te kotombola yon zambe monene papa. Nkosina libota na yuda te kotombola yon papa na bikam. Zambe monene, zambe molongo lisoni. Zambe molongo lisoni, zambe molongo lisoni, zambe na lola tuwa mana yo papa, le réparateur des brèches, le réparateur des brèches, mokonzi na lola zambe na lola, zambe o ya suka mwasi, apanguza pizoli ya mwasi o ya tikala na bana, mobali ya kenda, zambe ya bana bisike, zambe ya bati bakupela mibali, yawe zambe tokumiso na pokwa lelo. L'étoile brillante du matin, mon kisina bilaka, mon pote la libota nangai, mon pote le nangai zambe munene papa, nanya kokaina yo papa, l'étoile brillante du matin nanya kokaina yo zambe nangai, mon sungi na kokawa Yesu, na sepeli kokumiso na pokwa lelo mama, yaya ata uzana problema kumisa zambe, ata uzana problema kumisa zambe deko nangai, ata uzana problema kumisa zambe. Na lobi atoza na likambo kumisa nzambe. Pitile lobi bokumisa ka likola makambo nyonso koza nango. Bokumisa ka likola ma problema nyonso koza nango. Ngai nzambe na kotelema mpe na kote manifeste. Naza na posa nzambe na nga pesa mutu moko solution na poko lelo. Naza na posa mokambo ya pesa mutu moko solution na poko lelo. Nzambo ya kela likolo pe na se. Osungi na kokambo eliki ya basani. Oh Yahweh, kumisama na yo papa. Ola Yesu, oh Jesus Christ, hallelujah. Dans la prière de Bonangai, Azamu Bundeli na yo azana bomoi. Zambe tamu na zomo na bana na ngana bomoi na zo pambo na bombo na yo. Tamu na zomo na ngana zana makasi na zo kende musala na zo pambo na bombo na yo. Yahweh zambe na bikamo tamu na zomo na mwasi na ngaboni sate na zo pambo na bombo na yo. Tamu na zomo na mama o ya boni sate na zo pambo na bombo na yo zambe na lolo. Oh le Seigneur, oh Jésus-Christ de Nazareth. Zambe ya loboko mulai mo bundela libota na ngai. O bundeli na ngai. O mo bundeli na ngai. Yahweh mo bundeli na ngai. Azamu bundeli na yo, azamu bundeli na yo. Azamu bundeli na yo. Yesu, Yesu. Yoka, yoka te korangai. Yoka, yoka. Moko pe mususu azana problème za na kati na ye. Oya azolo kazamba pe solution. Tokola maboko likolo bisikale kozali. Ata uzana mbeto à l'hôpital. Ata bisiko ozali ata otomboli misapi. Ata uzana makasi ya kotombolo loboko te.
misu kaka etala kaka likolo nzambe ya lola ate ogangi te priere ya kondima ata moto agangi te nzambe akosala miracle interdit yebisa nzambe epesanga solution na likambo na ngai nalingi nayeba mpe nandima ete yo moto okela ngai nalingi ordone nyonso ekozala etelemi liboso na ngai ekweya ezala mosika na ngai pesanga solution ndenge opesa bana Israele solution na Egypte bakutami liboso ya Farao alingi aboma bango azwi bango lokola baesclave yebisa nzambe apesa solution ya libala na yo solution ya problème oza nango nzambe apesa solution bien-aimé nzambe asalelo miracle interdit na poko lelo ndenge tokendaka mosala tozwi mbongo eza ndenge moko mpe na ndenge tosambelaka po ete nzambe abakisa implice likolo na biso kopese maboko te kolemba te ndeko na ngai problème oza nango na minute oyo ezosenga kaka priere ndeko na ngai napesaki exemple ya mwana mwasi oyo akoti na ndako ya moto amvute ndako kolo ndako abandi kobima na ye ndeko na ngai papa wana akomi lokola boyi akomi mwana mosala azopangusa ndako azolamba mwasi na ye ayebo ya surprendre ye abeti mwasi alobi jamais yoza mwasi na ngai te me na ntango mwasi aye kotelema na priere mobali akwei abeti bapaster basambeli mobali akwei laba ya mwindo longwe na miso mobali akomprendre ke bamvutaki ndako na ye ozokende kosala priere mama papa nzambe intervenir na kana yo nzambe ya mawa nzambe oyo ayalulaka baproblème oyo baminganga balemba tosambe na kombo na Yesu oh nzambe nanga otika ngai te na maboko ya banguna nanga ikolo tunganga oh nzambe nanga kolo nanga otika ngai te na maboko ya banguna nanga ikolo tunganga oh bango bako makolubana lobiko na yo wate tokozala soki nzambe nayo akosunga yo nzambe bazotuna ngai yake ndoto kotala soki yo kosunga ngai papa bazotuna ngai bazoloba ke na tuta tolo ke na sambelaka bazoloba ete bakosindisanga tushe le véritable Dieu soko pesinga mukongo nzambe bakotola ngai papa telema na problème naza nango ezala problème bana na ngai ezala problème ya famille na ngai moepesi solution ezali papa na ngai naye koganga mpona kobilakisa na mokili te motema na ngai etoni bololo motema na ngai etoni pasi etonisami papa na mawa nazobelela yo papa ointervenir na vie na ndenge intervenir na vie ya Job oh Yahweh Yahweh nzambe na lola nzambe yatikaka mutu te nzambe apangusaka pinzoli ya mutu azolela nzambe oyo ya milimu ya masakoli nzambe apesaka mabota bisika mabota ezalaka te nzambe abikisaka maladi oyo baminganga balemba nzambe oyo abimisa mwana oyo mama akenda mpona kobota baminganga balobi ete ozobota na césarienne baminganga bayoka kaka nyenye mwana abimi nzambe ya miracle interdit naza na posa na bongo na ngai na vivre bikamwa oyo epekisama na bongo ya bato bikamwa oyo epekisama na bandoki bikamwa oyo epekisama na bandoki bikamwa epekisama na bandoki nzambe ya lola mosumi na kokamwa oh Zambe papa na ngai ozali nzambe olembaka likambo te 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 papa kolemba likambo na ngai te papa kolemba libala na ngai te papa kolemba problème ya mwasi na ngai te papa kolemba problème ya bana na ngai te papa kolemba problème ya famille na ngai te nzambe na likambo nkolo nzambe oyo apesaka solution bisika solution ezalaka te papa na lola mosungi na kokamwa ozali wapi yawe ozali wapi yawe ozali wapi yawe ndeko na nga sambela belela nzambe apeso solution belela nzambe apeso solution belela nzambe apeso solution belela nzambe apeso solution mopesi solution ba problème oyo bato balemba nzambe na bikamwa apeso solution nzambe na lola apeso solution mosungi na kokamwa apeso solution le véritable Dieu apeso solution
Ah, Zambé la bikamwa, papa nangai, na tele me pai na yo, o pesa ma solution Zambé, na pokwa de lo kolo nangai, nkolo na bikamwa, Zambé ya bilembo, na zana pota solution na vinangai, na zana pota solution na vinangai, mama wo ya zana pota solution, papa wo ya zana pota solution, Zambé na bikamwa, tala batu bazo sekaye, bazo la kisemi sapi, atuta tolo abala, tokotala, atuta tolo agenda poto, tokotala wana magambo bazolo banzambe yawe nzambe nangai papa na bikama Yesu utika kabawe ya yote nzambe utika kabawe ya yote papa utika mama yote azana mbeto hospital utika mama yote azana problema sante utika mama yote azana problema kobota utika papa yote azana problema famina ye nzambe nangai konta bitumba na ye papa konta bitumba na ye nzambe na lolo konta bitumba na ye peko konta ka bitumba ya Zambé na makota bitumba na yo, deko kota ka bitumba ya Esther, papa na bikamo kota bitumba na yo, deko kota ka bitumba ya Marie-José, Zambé na bikamo kota bitumba na yo, deko kota ka bitumba ya Jonas, Zambé na makota bitumba na yo, deko kota ka bitumba ya Daniel, Zambé na makota bitumba na yo papa, deko kota ka bitumba ya Joseph, Zambé na makota bitumba na yo, deko kota ka bitumba ya Jacob, na ndaku ya noko ne laba, na laba to ko libere mwana mobali oise, akijazo ile ko esclave, Zambé na makota bitumba na ye, deko kota ka bitumba ya Isaac, Abraham a devenu Isaac, kota ke doko boma ye Zambé, me yo permeta ki susute, Yahweh Zambé yo do dara ki moseki ya Isaac, Yahweh Zambé na bikamwa, papa na makota bitumba na ye Zambé na ngai, na pokwa lelo to sala lo sapo ya kondima, Yahweh Zambé na bikamwa kono na ngai, to sala lo sapo ya kondima, na pokwa lelo Zambé na ngai. Otale la mutu moko bolam, otale la mama moko bolam, otale la papa moko bolam, oya bola da prière au papa nangai, oya dalaki agite, yake na bokuswa, oya dalaki agite, yake ngai na kosala te, oya dalaki agite, yake akobota te, oya dalaki agite, yake akomona bolamu te, le véritable Dieu, Zambé na lona, papa na bikamo, papa na bule, mosini na bokamwa, le véritable Dieu, Zambé nangai, le savoir Tima yangoi, oyo seka kazambe na bomoi, mosuni na bokama papa, teko mikwanga na makolo na yo zambe na ngai, teko mikwanga na makolo no ne véritable Dieu, teko mikwanga na makolo na alpha et omega, teko mikwanga na makolo no mosuni na bokama, teko mikwanga na makolo no papa na bikama zambe, zambe oya kela koka, akoti mwana zo tambola, zambe oya kela aveugle, akoti mwana zo mona, zambe oyo abimisaka mutu na famille zanga forme, famille pourri, zambe na bikamwa, oya zoka ba iletre, afani sipamu na mesa bokonzi, oya zoka mwa sekomba, apese bana, papa na lona, oza wapi Yesu, sekola loboko na yo, likolo ya mama moko na poko alelo tato na munene na yo, sekola loboko na yo, likolo ya papa moko, likolo ya mama moko na poko alelo tato na munene na yo, Zambe na bomoi, Zambe na bomoi, banganga bazoke de koloka, banganga bazoke de kosala bikila kila, Yahweh Zambe na bikamwa, biso ya kila kila, ya bikila kila ya ngoi, ya kobele la yo en plein air, ya ke mokili mobibe mwana ke na Zambe laka, ya ke na tangu yo kopambola ngai, batu bakanga munoko, Zambe oya lungu laka soni, Zambe kisi ya soni, Yahweh Zambe na ngai, mutu akokiko ja parfe na zoto, mutu akokiko kende kosokola, Zambe na bikamwa, mezoki oligoso kwa la moto, eteka ka parfete, eteka ka maise, mosuni na bokamwa nzambe, pesa na solution na bomba lelo. Zambe na ngai, Zambe na lola, papa na ngai, na kakami na yo, dengerita na mama na Naomi, Zambe na bikamwa, na kakami na yo papa, dengerita na mama na Naomi, papa na bikamwa nzambe, papa na bikamwa nzambe, papa na bikamwa nzambe, kota bitumba ya mama oi, kota bitumba ya papa oi, kota bitumba na ngai Zambe, ata mafami basangani, balobike bakolianga lelo, balobike bakolianga lelo, balobike bakolianga mwasi lelo, le miracle tete utaka mobele pa na yo, Zambe na bomoi, bisika buma na ngai mumwe kutami, Yahweh Zambe na ngai, oya safate ni yango, asine na moda mulili, azopie peto signé, le déco qui saba, miracle tete Zambe salama, le lengo sadaka miracle ya Pierre, non c'est là le sabo Zambe na ngai, le sabo na ngai, epo na te Zambe, epo likola subete, epo likola mabanga te, Zambe na bika makolo, tete
Nzambe na ngai oza wapi Nzambe Nzambe ya bato bacholama Nzambe ya bato bafingama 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 Papa na bikama Nzambe telema na vina ngai na pokwa lelo papa na zoyano Yali kambuna ngai nazo yano papa Yali kambuna ngai nazo yano papa Yali kambuna ngai nazo yano papa ya problema na ngai nazo yano papa telema Nzambe na ngai bazola kisanga misabi yawe Nzambe na ngai kosala te batu babeta maboko na kana ngai na problema na ngai oh yawe nazo sabela pona kobanga te nazo sabela puisque obenga ngai na salela yo nazo sabela papa na ngai puisque yo lobai te taku makambo ekoma kamakasi bobelela na motema pena kosala gonga yango yo Nzambe na ngai mema na ministère na ngai gonga yango yo papa telema Nzambe na ngai ndeko na ngai belela Nzambe ndeko na ngai belela Nzambe loleko zo sabela wan chopa motema na yo liboso na Nzambe chopa motema na yo liboso ya mokonzi na bakonzi Nzambe na bikamwa mon petite solution, mon changer le lenge abatu kofandela, mon changer ka o le lenge abatu kolobela. Nzambe na bikamwa, Bartime Yahweh, azalaka mukufi minis, Yahweh Nzambe na ngai, Bartima mona ndenge nini, Yahweh Nzambe na ngai, okokaki kopesa Bartime mbongo, Yahweh Nzambe na ngai, okokaki kopesa Bartime bisika kolala. Papa na bikamwa Nzambe, okoyina nyonso, olobieto fongola kaka Bartime misu, pourquoi fongole misu, basta kominukela, basta kominukela, basta kosala, basta komona, basta konyata bisika oyo batu mususu bakoki konyata, baoyo bazomona te, mais soki azomona, akonyate bisika ngo, akonyate bisika ngo te, akokoyepela libulu te. Yahweh Nzambe na ngai, ngape nazobelela yo lokola misi ya kokufa na vina nga na pokwa lelo bisika bakangi ngai batenga na libulu naza na makasi ya kobima te me na nzela na yo nakoyeba na kobima puisque yo lobi ete à mon nom vous chasserez les démons à mon nom Yahweh Nzambe na ngai naza na posa na yo Yahweh Nzambe na ngai naza na posa na yo papa na lola oza wapi Yesu kokangelanga motema te kokangelanga motema te Nzambe kokangelanga motema te papa mabe nasali na mokili yao eleki ya bato nyonso te Nzambe mabe kai na kute na koza na kutami na kosala utamele bomwana kino lelo eleki ya bato nyonso te pote opesa ngetumbu ya pati Nzambe na kobeta lisolo nini kati na bayi basambelaka te na kobeta lisolo nini na baoyo basengakake na landa yo na kobeta lisolo nini na baoyo bayokake na za pasteur na kobeta lisolo nini kibosa bana na yo yo le bien que vous verrez la différence entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas. Alléluia. Nzambe na lola papa na ngai changer le lenge ya mwasi moko oyo bakoza na bateli bisimbeli liboso na ye oyo bakoza na bateli likufa liboso na ye papa na ngai changer le lenge ya mobali moko oyo famille basangani bayokani na famille ya mwasi oyo basi bafo bafandi bayokani Nzambe na ngai naza na posa prière ekendaka lokoleka fize prière ekendaka lokoleka fize prière ekendaka koleka mema flèche pendant que nazobelela yo awo Nzambe na bikamwa prière nazosala ekoma deja Nzambe bisika bakangi ndeko oyo afungama Nzambe na ngai na bimie intercesseur na ye ya pokwa lelo Nzambe abika bolamu Nzambe amone sengo oyo atikala komona te amone sengo oyo atikala komona te mutu asakufi aza na espoir te yaza na bomoyo aza na espoir ya kosepela ya komona bolamu papa Yahweh Nzambe na ngai malamu mutu asaleli mutu Yahweh Nzambe na ngai yo ndio kofuta yango mutu Nzambe na lola Nzambe na lola Nzambe na lola oza wapi Nzambe oza wapi Yahweh oza wapi Yahweh Nzambe na mipesa na bomwana nyonso Nzambe na mipesa na bulenge nyonso utemela mabotama makola nganda kwa ngenya tate Nzambe Yahweh Nzambe na ngai na yebindenge bracelets la kate na yebindenge singa rouge za la kate papa na yebindenge mayake za la kate na yebindenge zoloko za la kate Yahweh Nzambe na ngai telema na vie na ngai souviens-toi de moi le véritable Dieu mon nganga ne longa
gangane longa moyengeme na bayengeme moyengeme na bayengeme moyengeme na bayengeme otawati Yesu telema nzambe na ngai na ngambo ya bitumba na ngai telema nzambe na ngai koyo kisanga solide na prochain jour na telema liboso ya bat na tato la munene na yo poto zali nzambe munene poto zali nzambe sukisa tembea mamokili Yesu Masia nzam Yesu Masia nzam Yesu Masia nzam Yesu Masia nzam na kuwanga na yote ata mukolo moko te un jour nzambe ata ke na mikuti liboso na yo na kuwanga na yote papa yawe nzambe na ngai na sima la pandai na jira na kukufa chrétien kindo na kokota libulu na kukufa chrétien puisque na yo kala na yo peto sala alliance yake na kusali la yo kaka. Hallelujah. Hallelujah. Oh Yesu. Oh Jésus. Yokande konangai. Yokande konangai pandake na fukami au. Ezana mutu moko. Oyo basiba kangaki singa. Basiba signé ba condamné. Mais nazo mona mutu akope basiba kundake na bomoyo. Pandake tozo sambela awa. Na moni mabele zo pasuka sous forme yake train eleki kati na isika wana me mupanzi mabele panzani e pas e fungwani me na tangu mabele zo fungwama na moni mutu azo pima zo lova a partir ya prière o basinga kokwe na nzoto ya mutu na zo ebisoke zana kodima na poko lelo e loko moko ya sike zo sala bana vi na yo okozana me mateta kozo sambela okoyoka ba chair de poule na zoto na yo. Hallelujah. Hallelujah. Alléluia. Oh Jéhovah, oh Jéhovah, oh Jéhovah. Tombola loboko no bisiko zali. Ozo bisa nzambe mutu nyonso atana problème ya kobota. Mutu nyonso atana problème ya santé. Bisika yo zali zamba sala miracle interdit. Mutu nyonso basiba kangi basinga. Zamba kote bisika bakangi basinga. Zamba landela santé na ye, zamba landela vie na ye. Deka landela ka ya Pierre, deka landela ka Daniel kati na libulu ya bankosi. To sambeli na kombo na Yesu. Yawe zambe na ngai, Yawe zambe na ngai. Landele vie ya ndekongol, bisika bakunja na libulu, landele place bakangie basinga. Yawe zambe na ngai, landele bisika zali, soka zombela papa, bikisa zambe na ngai, azala papa, azala mama, azala mwana, azala mwasi, azala mubali, azala lenge, azala koko, azala innocent, azala innocent, azala innocent, na makambo eteli liboso na papa. Aza innocent zambe, aza innocent papa, abala pona kobala, abala pona kokufa vana agité, abala pona kobala, abala pona konyokwa mate, abota pona koleta bana na ye, abota pona kokunda bana te, zambe na bikama nkolo, kota bitumbane na pokwa lelo, suka mama obisikazali, suka mama obisikazali, suka mama obisikazali, suka papa obisikazali, suka obisikazali zambe, zambe ya bana bitike, zambe na bikama nkolo, aza innocent papa, lokola David papa, bagwaka inakata zamu, kweta boko la bibwele, innocent zambe, boko lokota innocent na poko lelo, lokota mwasi boko innocent, lokota mwasi boko innocent, lokota mobali boko innocent, aza innocent papa, lokola Isaka papa, bamemie kwete baboma, zonga nazalake innocent, kote papa yokanaki, nanzabe kwete pesa beka, Isaka zalaki te, zambe na lola, ata mutabi koloba te, osale la kebola, ata mutatanga te, osale la kebola, ata mutasala te, osale la kebola, mosungi na kokamwa, zambe fongole motema. Atena yebi komona yete, atena yebi yete papa, atena monyete, en esprit. Oyebi mutinoso akolanda prière oyo, même ata kolanda te, chrétien nyonso partout au monde entier. Oyo monde a ténèbres c'est signé. Et le mike nikamuna yesila, papa ko permettre te. Yo no bien nzambe, Abraham ayabi batu misatu na ndaku na ye, batu Abraham ayambaki, zoka de yo nzambe moko kati na batu wana. Yesu nzambe na ngai, a cause ya bolamu Abraham asali batu oyo, lota zo mikuta sauver, nzambe na ngai. Zambe na lola na Sodom, papa na bikamo Yesu, mosuni na kukama nzambe, papa na ngai, abotami na familia batu ya kindoki, abotami na familia kindoki, abali na familia kindoki,
bazo décider aller gambeka qu'on permettre à voter ngai en tant que serviteur na yo en tant que musani na yo nzambe na sabe la batu babika lo sambo yekende pamba te un jour mutu moko témoigner yawe nzambe na ngai atana problème ya cancer atana problème ya diabète atana problème ya barein yawe nzambe na ngai atana problème ya bamion atana problème ya kobota nzambe na bikamwa c'est le miracle interdit pendant que je parle maintenant le peuple le papa na ngai et touche nzambe na ngai opération sa cicatrice et bana kosala ba disikazali pesa hii solution nzambe na ngai pesa hii solution nzambe yawe nzambe na ngai pesa hii solution pesa hii solution pesa hii solution Zambé comme nos solutions, Zambé comme nos solutions, Papa comme nos solutions, le Seigneur des Seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth, oh my God, Alléluia, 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 Zambé na bikamwa, Zambé na bikamwa, Papa na lola, Zambé na Israël, Papa na ngai, nazotinda yo, biska ya kutami, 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 Zambé na ngai, salele bona mo papa, na poko lelo Zambé, Zambé la ndeko na ngai, Zambé la, Zambé la, Zambé la, invité distraction Zambé la, baninga bazo Zambé la, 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 on les a dit que pour Zambé, il faut ta musique, non, Zambé la, béni la Zambé, Zambé la, sala prière, Zambé la, Zambé la, Zambé la, Zambé la, Zambé la, Zambé la, Degonangai, Zambé la, Degonangai, Zambé la, Degonangai, Zambé la, Degonangai, Kalamiki c'est ton cas de prière, peut-être requête de ton petit, et ça pas dernière, sala prière Degonangai, sala prière, Zambé la, Bikawa, Kota Bikambonaye, Papa Nangai, Kota Bitumbanaye, Zambé la Lola, Kota Bitumbanaye, Mochini na Kokamwa, Kota Bitumbanaye, Papa na Bikamwa, Kota Bitumbanaye, Zambé la Bikamwa, Kota Bitumbanaye Papa, Kota Bitumbanaye Zambé, Kota Bitumbanaye Papa, Kota Bitumbanaye Papa, Kota Bitumbanaye Zambé, Papa na Bikamwa Zambé, Kota Bitumbanaye Zambé, Kota Bitumbanaye Papa, Zambé malam, Zambé kitoko, Kota Bitumbanaye Zambé na ngai. Yesu Masia, nani akokaina yo papa, nani atalokola yo, nani atalokola yo, mosumina kokamwa, nani atalokola yo, kota bituka ya papa moi, Zambé na bikama kono, panza serkei bateri bosona ye, panza serkei bateri bosona ye, kota bituka na Zambé na ngai, kota bituka ne papa na lola, kota bituka ne Zambé na ngai, papa na lola, na yebi kosalaka, tamu ya bikama na mesilite, na yebi kosalaka, na yebi kosalaka papa, na yebi kosalaka, lokolo salaka, salile bolamu papa, lokolo salaka, salile bolamu sa, lokolo salaka, salile bolamu papa, lokolo salaka, salile bolamu papa, lokolo salaka, kocha solution na vida ye papa, Zambé na bikamwa, makolo na ye, weza ya kovimba, pesa solution Zambé, problema na ya kobota, pesa ya solution Zambé, mobala tikiye na bana, pesa solution Zambé, Zambé na ngai, Zambé oya pesa la solution, Yahweh Zambé na ngai, pesa la solution, na sepe Congo de la Bonne na Poko lelo, Yahweh Zambé na ngai, le juste juge, le juste juge, le juste juge, mutu akoki ko corrompre, mutu akoki ko pesa mutu mbongo, mutu akoki ko zo avocat, yake na zo avocat, poete ngai na lekela ye, me motema na ye témoin, yake likabwa zo sala, likabwa zo yo avocat, eza likabwa lukuta, Yahweh Zambé, le Dieu de la confusion, Zambé ya confusion, Zambé ya confusion, oya kotia confusion, nakata bana Israël, oya kotia confusion, Yahweh Zambé na ngai, akakutami, azokomisa bana Israël, bazokende bitumbe logo na Josué, Zambé na bikamwa, oya kisi Josué, oya kutami na problema kati na bino, akoyeba na kolekana, papa na bikamwa, sala miracle, na vie ya ndekoyo, na pokwa lelo, alléluia. Alléluia. Yoka ndeko na ngai. Telema likolo bisikozali. Reketi ya suka. Reketi ya suka. Azan Zambé. Reketi ya suka. Maboko likoleza leo mutozolana na Facebook na YouTube. Maboko likolo. Ozoke ndeko telema l'esprit de mort. Biska yo kutami. Liwana bana na yo. Liwana mwasi na yo, liwana fiancé na yo, makila na yo,
na me kokisi aja kokufa Zambe na nga telema bazoluka basala yo je nyonso bazolinga basala yo yake ba changer loko mususu ndeko na ngai ozokende kosala prière kake ya moto na utaki kopesa exemple awa ne bandeli mwasi akolonda kwa comprendre ke moto mupaye koti na ndako abengi basali na Nzambe ba yeko sala prière na ndako na poto ba considérer bisu basali na Nzambe te pomo na tamu tambeno ke papa yango Nzambe na kata ndako na ngai donc batu nyonso bazaka ka busy mais il faut que yeba ke ko Nzambe le yo moko soko moni makabozo simba te bengi se même basali na Nzambe ba na ndako na yo yake ba melia tamai ba mimi batikili pamboni ozo sala prière moto na Nzambe tu esprit de mort na vie na yo to Nzambe na kombo na Yesu sala prière sala prière sala prière sala prière sala prière moto na Nzambe et tu esprit de mort na vie na ngai moto na Nzambe tu esprit de mort na vie na ngai moto na Nzambe tu esprit de mort na vie na ngai esprit de mort etumbama esprit de mort etumbama esprit de mort etumbama esprit de mort etumbama moto na Nzambe tumba moto na Nzambe tumba moto na Nzambe tumba moto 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 na Nzambe ezotumba mulimu nyonso ya kufwa na ndaku na ngai na bana na ngai na mwasi na ngai na zobeka na liwa yo liwa na zopiko la yo eza lo uti na ba marantra na ngai eza lo uti na ba bokilo na ngai eza lo uti na ba de kwa mwasi na ngai eza lo uti pa ba yaya na ngai eza lo uti na familia mama na ngai eza lo uti na familia papa na ngai eza lo uti na familia mama mwasi na ngai eza lo uti na familia papa mwasi na ngai Nzambe na banoko na ye et Jésus papa moto na yo frappe bango d'aveuglement na pokwa lelo mutu ate cercueil liboso ye mokala na kata cercueil na ye papa nyonso bazolinga basala ya kobangisa liwe koute na tension liwe koute na maladi ya tigre liwe ya mpwasa ya kopike crise cardiaque na telemeli yango ya maladi ya makasi papa na telemeli liwa ya sapongi ya kolota bibebe par le puissant de Jésus. Pambola Nzambe to bandaki lokola alpha to succès lokola omega pesa Nzambe merci pour la victoire à personne à pourquoi lelo alléluia prière na za toucher makasi kezana mutu moko akobenga même après prière o ya tato la Nzambe pour la solution za ba pesier to Nzambe na kongones alléluia oh Jésus alléluia. Sala prière, Pambola Nzambe. Yahweh to Pambola pona miracle osali na pokwa lelo. Sala prière ozoka ka munoko pona nini sala prière. Topiso merci Seigneur. Topiso merci Yahweh. Topiso merci. Na piso merci puisque obikisi mama ona beto hôpital. Obikisi papa ona bisika kuta binzam. Obikisi ke popese solution na likapone. Alléluia. Simba ofranda na yo Bible lobi bayaka liboso na Nzambe boko pamba te ozo sangisa ofranda na yo ya esprit de mort na ofrande ordinaire ezala yo mutu oza na ndako mikatela monta ya ofrande lobi dimanche okoya nango soko oza mosika okotinda même na bakasha bawester nyo bamanigram ezali Nzambe akosali lobolamu sala prière to Nzambe na kombo na Yesu. Sala prière, sala prière, sala prière, sala prière. Sala prière, Nzambe bongo na ngempe la moto. Nzambe bongo na ngempe la moto. Bongo na ngempe la makala moto. Nzambe na ngai bongo empe la makala moto. Teke de kutumba. Mutu nyonso. Oya televisi wa ngoso ya famille na ngai ofrando na saleli famille na ngai na saleli bano na ngai et remplacer ba bona monde à ténèbres Nzambe na bikamo muto ya telemi na vie na ngai même na ministère na ngai Nzambe na bikamo asanza makiro na pokwa lelo akoya maladi ya ndeke
mission na bango balikaki basala même na vie na nga na ministère na nga même na niveau église mission na bango ekoya na kombo na Yesu na kombo na sala prière nazo profiter na pesa pe communiquer avant que ocha offrande na lo semaine na maboko lobby tozala on a 10 heures vraiment plus tard 9h45 et surtout yo mutola mukareta ora mukakareta na bondo na kombo na Yesu soit fi na yo sérieux bitumbeza makasi faites attention tango lala kola mukaka obeta ka tolote pe ko sepela kaka teke non ala moki bitumba oyo zanango ezana batu balokaka même ko kufela na sa ndoto. Alors prière ya église depuis que ça commence prière ensemble vraiment faites attention mais salisa lobi monana ezala oya monana kati amonana obengaye amona lobi to eto sambela to komisa nzambe pona 2 heures de temps ya pam ezala kutu 2 heures 30 so 1h30 nzamba pa ngole pe posana ofrande yo mutu zana ofrande na yo mutu zana ofrande posana ofrande na yo